65 ans mpona mboka mobimba, mpona bapopulation nyonso ya Congo. 65 ans na biso nyonso, na ye mpe ayaka kuti yango, azocontinue. Biso nyonso 65 ans na baoyo baza libanda, tofêter, tohonorer, mais bacontinue, tosala mambo ya bien mpo tozwa indépendance yango. Na eloko moko ezanga osalaki Fatshi Béton, esala biso bien mpona Est. Tomoni mambo edose wana, susi yango basolola, batika ndeko bakufaka susu te. Babi na sali mpo molingani tanga masolo boucle. Comme vous le remarquez, nous sommes là, juste babi marche, balobi indépendance. Bonne fête d'indépendance à tous les patriotes, à tous les Congolais, les Congolaises de la République démocratique du Congo, baza na poto, oyo baza na Londres, baza na États-Unis. Donc lelo vraiment le 30 juin, tosepelaka jour ya indépendance, jour oyo tozalaki colonisé. Voilà, indépendance, abi l'homme d'indépendance, Patrice Emery Lumumba, que son âme vraiment repose en paix. 65 ans, ça se fête. Vous qui nous suivez partout dans le monde entier et notre chaîne Lingala News. Donc, tout ça, la interview, tout pourquoi tout là, c'est polo. C'est dû à quoi? À l'occasion de quoi? Yaya, bonsoir, bonjour. Ouais, bonjour. Vous se présenter. Bon, nga kombo na nga Ingrid La Pulga, moto na temba po eti Watanabe Cosa Nostra Totorine elilingi ya pamba, tout simplement moi. Autrement dit, ye te, ye te, vrai ou faux, qui sont pour, qui sont contre. Ye te, yo te, tout le monde lati marche de santé, groupement Wenge, trois fois mobali, donc Ah oui, ngai naza moko ya baartiste ya clan Wenge. Donc biso bana ya trois fois mobali, sept fois noko, oyo boyokaka the best, trois fois mobali. Ya Werrason, le roi de la forêt. Bon, aza mpe moko ya batravailleur ya Werrason, po biso toza bana Wenge. Yango moni toza, donc clan, c'est-à-dire moni clan Wenge, donc toza bana Wenge. Voilà, yango moni totambola na kati ya 65 ans ya lipanda ya mboka na biso. Nde président na biso asangisaki biso baartiste na ye mpo totambola na journée yango. En tant que patriote congolais, lelo tozo totaliser 65 ans ya indépendance. Un petit mot par rapport à notre président de la République, par rapport un peu ya indépendance ya mokolo ya lelo. Oui, naopesa vraiment bamerci nano ebele na moto ya yambo, le président Fatshi Béton. Donc biso toza bakinois, toza mpe su bajeune. Yango mo tozosoutenir président aza kinois et puis aza jeune lokola biso. Donc bamerci ebele vraiment na président na biso Fatshi Béton, na kimia oyo ayeli biso na kati ya mboka. Plus de 50 ans passé ya bitumba, bato bazokufa na Est et tout, mais lelo na ngonga mokie, donc nde tolobaka na ngonga mokie na ebandela match, président asisi biso bitumba wana. Donc lelo tona esengo moko ya kosakana te. Donc nde totambola boye, totambolaka te mpona sentiment kaka, non, totambola mpona sentiment eza par rapport ya kimia oyo ekoti na mboka na biso. Donc vraiment, et puis na bandeko nyonso tout, bonne fête partout boza na bandako. Nayebi ke mokolo malamu na motu nyonso tout, et surtout bafan oyo ya biso ya clan Wenge, baninga na nga nyonso tout na Kingabwa, napesi bango tout bambote. Merci beaucoup. Na toto parcourir kaka, totuna ba question par rapport kaka ya indépendance na biso. Indépendance tata tozwi. Là, je l'appelle président Melette. Président Melette, bonsoir, bonjour. Bonjour madame. J'espère que tu vas bien. Ouais, ça va. Très heureuse vraiment ya koyamba yo na plateau na biso. Ba interview tosala par rapport ya marche ya groupe clan Wenge en tant que président, mais orejoindre mpe moninga na yo mpona kosoutenir ye na marche oyo. Un petit mot par rapport à marche, par rapport ya indépendance na biso lelo, tozofêter 65 ans d'indépendance ya RDC. Ouais, merci beaucoup. So, je suis là parce que The Best aza parmi baartiste oyo so opointe na éducation ya malamu, topointake ata bofanda bakwe mo boye, bato to bafanda The Best baranda yanga baservice ebele omona monana. Donc ntango natali mpenaki lelo, nga na babeta 9, je sali, nayebi basolola na bango kuna mpe kaka, mais numéro 9 arese eza kuna mena te naya boye parce que je connais qui est The Best. Donc indépendance 65 ans, groupe ya clan Wenge dans les bons, dans les bons. Totamboli loin, touti mosika, tolongoli banda Lemba, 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 toyema tonge matonge, toye awa, toza na Palais du Peuple, nsima nango neti Bovon. Donc tozwi mpena temps depuis Lemba, Lemba, totamboli, toye victoire. C'est que clan Wenge eza likolo. Nga na osenga moko ya boulot, continuité, esprit, corps et âme, mpe koyoka mwa trop, parce que nous sommes les artistes tétrologues. Là, art dramatique ezovivre yango, place ezalaka awa nde place ezalaka, tozwa pantomime, tremblement, scène sur scène, artiste bayeba nini osala. Yango nasaki ye ke nde tomarche kaka bo bientôt là tokata sikoyo, faut tosala battre sur scène, tolia scène, après tocomprendre. Expliquer bato. Battre, ça veut dire quoi? Battre ezalaka, moni, un artiste tétrologue faut abanda na basi magique. 6 magique et puis 500 scénique. Artiste atuna mutu kombo te, les personnages, tu vois, parce que abata tokokutana boye, bango tojouer. Elo na osenga tomaso maso, faut tojouer, non, quand même. Wana wana eza bacomprendre que artiste théâtral azo vivre yango wana neti boye biso na bango. Donc bater poso namoni mundanga kala chiko osi aza awa, le chef wana yanga ya ntongo wa black bar, black, pardon, lumière d'omelette ebimisi bango bazala bato. Chiko osi ayebi basifa mobikisi bazala awa, badeko bazala awa, bana bazala na omelette. Donc sikoyo so omoni naza pas de bien, c'est parce que je connais. Quand on connaît, quand on connaît, quand on connaît pas, on apprend. Lelo toza le 30 juin, 65 ans d'indépendance. Un petit mot par rapport à notre président, notre patriote qui est Fatshi Béton. 65 ans mpona mboka mobimba, mpona bapopulation nyonso ya Congo. 65 ans na biso nyonso, na ye mpe ayaka kuti yango, azocontinue. Biso nyonso 65 ans na baoyo baza libanda, tofete, tohonore, mais bacontinue, tosala mambo ya bien mpo tozwa indépendance yango. Naoka eloko moko ezanga osalaki Fatshi Béton, esala biso bien mpona este. Tomoni mambo edose wana, susi yango basolola, batika ndeko bakufaka susu te. Tocontinue fi ndenge tocontinue, inchallah. Merci beaucoup. Merci mpona yo. Voilà, pour comprendre, pour continuer, tozwi notre bon tonton nde na baration tayibo tutu na ndenge awenge. Bonsoir, bonjour. Bonsoir, bonjour. On s'est présenté. Ouais, appelle-moi Artiste FX. Hein? Artiste FX, quoi. Donc, naza bongo moko ya bachef na Clan Wenge, donc coordonnateur ya groupe Clan Wenge ya président Trofa Mobali. Donc toza wana, toza journée na biso ya marche de santé oyo toorganisaki na cadre mpe ya 30 juin, quoi. En fait, indépendance na biso. Ok. Par rapport à marche tosali, un petit mot par rapport à baartiste comédien oyo, initiative oyo bino bosali, vraiment baza vraiment nango te. Un petit mot par rapport na bango mpe na marche tosali. Oyo eza visibilité, eza visibilité mpona biso baartiste comédien, bayebaki na Congo, donc toraisonna mpe, quoi. Naloba bo toraisonnaka, eza teke tovanda place moko batala biso. Donc eza mpe po ezocontribue mpe mpona mboka na biso, bamonaka toparticipe na fête ya biso indépendance 65 quoi. Un petit mot pour notre président de la République démocratique du Congo, Fatshi Béton, pour la fête ya indépendance 65 ans. Bon, na opia kaka bafélicitation na président na biso Fatshi Béton moko ya tombolo na oyo azosala, donc mpona Congo oyo azobunda mpo bandeko na biso na este kuna kimia ekota. Oyo na osenga kimia na bandeko na biso na este, toza bomoko na bino, donc toza na bino ensemble. Donc président Fatshi, continue kaka bongo. Biso bacomédien mpe toza na nsima na yo mpona mosala ozosala. Donc soutenir biso mpe bacomédien, tala ngambu na biso mpe, donc esala mpena bien makasi. En tant que coordonnateur ya Clan Wenge, bato oyo bazala mposa barejoindre biso na idéologie oyo basepeli na idéologie oyo, barendre barejoindre biso na groupe Clan Wenge, osala ndenge nini mpona kointégrer na groupe Clan Wenge? Bon, biso mpena na groupe oyo Clan Wenge, motema pembe lokwa Igwe de la Forêt Werrason, po biso oza bana Wenge, biso oza bana Wenge ya makila, porte ezala toujours polele. Donc biso awa bacondition pene ezala te. Donc so obengi, okoyamba biso na facilement. Donc okoti groupe, eza te kopesa boye, epesa boye. Biso donc porte eza toujours ouvert, donc toyamba bato nyonso oyo amoni asepeli na biso, bengi, banumero eza wana. Donc tokoyamba mbala moko, okomi mwana Wenge na idéologie. Voilà, c'était là. Pardon. Merci beaucoup. Voilà, tout continuer. Nabengaka ye par le brin. Voilà, ye kuna poser la question parce que ye moko aloba déjà. Merci par le brin pour la parole. Omona bino moko, donc déjà toza awa le 30 juin, 66 ans. 65 ans. 65, attends, 25 Congo. 65 ans. Donc indépendance état fête de tous les Congolais, que ça soit oza libanda mboka, il faut fêter parce que eza Congolais. Donc voilà. Papa Ange, hein? Bonne fête na ye. Papa Ange. Ambassadeur. Ambassadeur. Oyebi? Nayebi. Asola bien. Yo moko ta parcours, le vrai Ange Mwamba depuis France, balobi vrai ke mwana poto ya ntongo Ange Mwamba, ba bonne ba bonne fête de d'indépendance. l'indépendance na yo partout place ozali. Donc voilà. Awa toyaki kosoutenir notre confrère, Confrère, notre frère, voilà. donc The best. The best, trois fois mobali, sept fois noko. Oyo eza clan na ye. Clan Wenge, donc voilà. ebele bozomona. Vous voyez comme vous remarquez. Faut kose soutenir, po tomitiaka maboko. Moninga aza Il est beau, hein? Il est beau, Ouais, et puis gentil. Un bon tonton, Un bon donc tonton. Toyaki wana mpona kosoutenir ye. Tozalaka biso tuka, toyaka bacongolais. Donc lobi mpe Cristal olingo osala mo événement. Toya kaka. Donc voilà, en tout cas merci, bosabonner massivement na Lingala News. Donc awa wana nde bokozwa mwa bainformation ya sûr sûr. En tout cas vraiment merci. Merci beaucoup, Tokoti Maman. Le président à qui je dis bonsoir, bonjour président. Chef Tikose. Chef Tikose. Ouais, bonjour Yaya, bonjour, bonjour. Je viens kimia na ngolu. Nzambe azobatela biso, Nzambe asali biso ngolu tomona na susu lelo. Napesi Nzambe merci parce que lelo nakokisi 70 ans d'âge. Ah bon? Lelo mpe na anniversaire na ngai, le 30 juin, nabotama lelo. 70 ans d'âge. Ntango sikoyo bazwa bula indépendance, ntango tozwa indépendance naye na 5 ans. Donc 65 ans, naye na 5 ans, plus wana esali kwa 70 ans d'âge. Ça, vraiment, merci. Et puis, coup de pouce aussi, topesi merci na gouvernement congolais. Vraiment, eza eloko ya moke te. Eza eloko ya moke te. Oyo tosali mpe marche eza kaka mpona kosoutenir lisusu, surtout mboka na biso, bamwa mpe euti kokota par rapport Na makambo Est, tosalama na Est, Goma. ndenge kimi ekoti. En tout cas vraiment Nzambe azwa lokumu. Nakolobaka na bandeko to se soutenir, surtout bolingo vraiment ezala, to se soutenir. Nous, on est des comédiens, toya bacomédien. Ok, d'accord. Ouais, biso toya bacomédien, mosala na biso tosalaka, toéduquaka masse. Biso toya te mpona kodétruire masse, mais toza mpona koéduquer masse. Puis na ngai na bana bandeko balandaka biso bacomprendre ke mosala oyo tosalaka eza mosala lokola mosala nyonso. Eza kwa moto aza na fonction publique, eza kwa moto asala na DGA, moto asalaka na nini. Beti na minute oyo bayambi biso na chaîne oyo ezotalama koleka bachaîne nyonso. Nyonso, tout. Et puis bato Chaîne d'actualité. bato baorater makambo oyo naoloba, nolanda, s'abonner na chaîne oyo Abonné, Lingala TV, voilà. Lingala News TV. Zala awa komona makambo, komona ya bastar, okokutana na baémission, okokutana na baévénement ezoleka na monde, ezoleka na Congo, partout, par-ci par-là na monde. Vraiment merci na bato tout et puis bonne fête de l'indépendance na mama na ngai, nakopesa su bato te. Merci. Voilà, c'était là chef Tikosi. Donc, si vous avez une interview, abonnez-vous sur Lingala News, hein, pour ne rien rater. Donc, donc continuez parce que nga naza wana, c'était l'étoile la suprême, le radar na pembe na pembe. Donc voilà, merci ba pembe. To marche, vous voyez des belles dames. Ça c'est Daniela, un petit mot par rapport à marche quoi. Bon, En tout cas, vraiment, à propos de la marche de santé, oh, ya oloba eza te. Donc baloba tula likulu tala, donc tokeka bomona bilili nde eloba poso tobi toloba bokoloba mbanga presse quoi. Donc événement eleki très bien. A tosukisa chez boss Isra kote makambo epesa. Maboka. Donc ye moko aza wana, la patronne toujours, ngai oyo kaka wana nazala wana kesi. Donc ah, ye moko ti leke bapeti na ye delka toujours. Donc famille Ngwadi en avance toujours, biso bangwari toéchoua te. Donc clan Wenge ezaka toujours na top, toujours na temps wana elala te. Biso toa bana Wenge 4 x 4, toujours ya motema. Voilà, sans oublier aussi nabengaka ye ma copine, ça va, namoni na marche, nasepeli makasi en tant que mwana client Wenge. Merci yo. Lelo mpoma liloba mpona marche na biso mpona mwana bamère na ye, autrement dit Bernice Reyes quoi. Reyes, c'est lui Messi à son père. Il n'y a rien à commenter. Parce que c'est simplement bon, on a des résultats. Moi, je n'ai pas plusieurs mots. On a rôle kaka, bino bon monde. Différence ezalaka mai na mafuta. Mai ezala différent parce que ozwi mafuta otia na kati ya mai, omwaka esala eloko mosusu. Mai, mafuta komela mai te parce que mai etelema likolo ya mafuta quoi. Biso toa Wenge, toujours esprit positif quoi. Oyo bango mère na LK de la presse. Esprit toujours. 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 La cheftaine, hein? Oui, en marchant, en marchant, en marchant. Likolo nango tokelia, tomela. Merci. Eh? Ok. Merci beaucoup, Ngalaza, Voilà. la cheftaine de Wenge. D'autre part, dire Merveille Masiala, mwasi Nzambe mwana kopia mokolo. Merveille Masiala. OK. Et sur la chef tentaka journée marche na biso ezoleka kitoko. Eza kuti ya commenter te, ya koloba eloko te. Bino mo bomona, donc toa motema pembe, donc motema pio. Donc journée na biso eleka kitoko, ba bonne fête ya motu nyonso. Na bino bato boza na ndako bolanda biso, mais toza mpe na recrutement na biso, ba vrai chéri, ba vrai jo. Amoni asepela kojouer na ngai mwasi Nzambe ayebele, amoni asepela kojouer na président trois fois mobali, sept fois noko. Aya, tobengi bino ebele. Merci. Voilà, on continue toujours, hein, on continue. Donc abonnez-vous seulement, abonnez-vous, parce que vous allez Lingala News, voilà, Lingala News, Lingala facile, Lingala News. Tozali, tozali toujours, toujours héros dans l'ombre, les grands caméramans, les grands réalisateurs, moto afilmer image ya bien. So okosi na Lingala News TV, omona mpona image ya propre, donc 5 sur 5. Kande CB News alingaka kande sela alingaka. Donc à tout à l'heure, voilà. Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle.